Bienvenue na ba cher internaute na biso ya WW Info Plus. C'est bel et bien Peggy Titan, le parallélo de la presse congolaise. Neka na yebisaka bino, on est là vraiment mpona kaka mingimingi baactualité, parce que omoni lelo chronique musicale yango ekoti mbutu mbutu, yango biso tolinga tomema bango vraiment dans les normes. Quant à moi, d'abord je tiens à remercier bato nyonso baolanda biso depuis la reine, hein. Namoni mon vieux Joli Mabeka, mokonzi ya reine, namobosani te, hein? Mazor Fai Likofi ya Ngombe depuis Paris me suit, nabosani te Adina Kabemba 30 giga, Karine Kimamba, Laetitia Shaumba ya tous les bainternet, bachers internautes na biso nyonso balanda biso sur cet instant. Donc déjà, quant à moi, lelo mingimingi Wenge Maison Mère, actualité oyo bino boyebi, le Werrason, hein? Werrason Igwe de la forêt awuti déjà kobimisa album na ye 7 jours de la semaine, oyo tomona ye mpe badépart ya musicien ezalaki. Lelo mpe bamusicien mosusu baye kointégrer. Donc nde tolobaka na cadre actualité, biso moto tosalaka promotion baartiste ya musicien, biso moto tokendaka luka actualité. Et lelo comme invité na koyamba Arnold Basele, oyo azali chanteur au sein ya groupe ya Igwe de la forêt sur l'instant, donc na mikolo oyo quoi. Donc ye moto azocartonner, azali petit frère ya Fila Basele, ex musicien ya King Kester Emene ya mpe Victor Election. Nde tokomeka kobetela nde masolo par rapport masolo actualité, ndenge nini masolo ezotambola. Donc quant à moi, déjà naopesa ye bonjour, Arnold Basele. Ouais, bonjour Titan, journaliste akangi baaffaire. Donc bonjour na bafanatique, toi le roi de la forêt. Boni Maison Mère? Ouais, Maison Mère, Maison Mère, donc Pepele toujours, ndenge toloba toujours, c'est toujours de la semaine. Donc album Monsieur Kangi, donc Maison Mère ya kolobela eza te, donc imeni, donc ya kolobela te, donc diemba tozodiembela, donc pepele pepele vraiment. Merci beaucoup Arnaud Bassele. Parle-nous d'abord ton arrivée à la Maison Mère, parce que c'est pas facile. Comme biso toyoka bino ba musicien boloba ke Maison Mère eza lokola orchestre mot de rêve, eza ko équipe nationale ya musique ya Congo. Arrivé na yo na Maison Mère, ozalaki akei ndeni? Ouais, arrivé na ngai na Maison Mère, donc c'était pas facile. Donc c'était aussi difficile pour kokuta na be orchestre. Donc ezalaka nini, ntango nayaki, bon, les rois de la forêt na bafanatique tout ya Maison Mère bayambai ngai bien. Yango monaki ntango nayaki epesaki bamakambo, mais eloko to balobaka place to oyaka so nalobi bon, facile nanga ezalaki ya koyebaka boulot, mais donc c'était pas facile. Est-ce que tu peux nous rappeler le nini yo salaire nango test quand tu es arrivé, parce que obane dans la coulisse ou bien directement, parce que le roi de la forêt, slogan na ming ming alobaki, ce sont donc ba bato ba kotala bango, ba sénateur, bato ba kotala bango na ma répétition, bango ni paranator décider. Est-ce que c'est facile à convaincre public wana o bayaka le jour yo salaka test? Ouais, nde naoloba toujours, bon, ezalaki déjà le passé. Donc ndenge elekaki déjà bien, mais ntango nayaki Maison Mère, nazalaki na mwa oye place moko boye, mais oyebi est ce que kosimba mpo kosimba te, mpo wana eza équipe nationale, eza équipe nationale. Mais ntango nakotaki la samba, natalaki déjà bachanteur banda oyemba déjà wana, natalaki déjà, namoni bakokangisa bato na bia nga na lokola boyika. Boyika ntango azalaki na prison bien. Pourquoi boyika? Oui, par rapport yake aotala bato mosusu babenga bachampion. Mais est-ce que tu sais qu'il y a des grands artistes oyo mpe baleka na Wenge, lelo mpe baobattre plein na bango? Si. Yo mibengeka boyika? Ouais, est-ce que par rapport ya moni boyika, est-ce que otangaki na prison, moni bajo wana oyo otangi bachampion oyo babattre record ya ta na bango, ezalaki sikoyo par rapport ke ngai navandi sikoyo na position, naotala mo bazobeta na bi anga Nzambe na ngai, champion wana vraiment ngo bobimisa ngai a ngai senge na kobeta yango. Mona ntango nayaki Maison Mère, nakoti, natalaki déjà na bi a oyo baosala bablague, mais mokili endemela bango, siko ngai fo na revese bango. Yango monaki ntango ngai nayaki test na ngai na ye, babengeli ngai ebolo te. Oh. Ngai bengi mpo ngai nayaka na nzembo ya ngai Fredi Movadi, botikanga na sala, nazali mwana moto, botikanga na luka. La vie appartient au courageux, malheureux nde kozanga kilo ya mobali nde mosala. Mopesa nayaki. Wana esiko bino ya Big Boss, ntango na ye babombelanga bomengo likolo ya ngomba e, balobi liboso nazwa yango nakata bazamba na biso be ebele, epesaki sikoyo babiloko mosusu. Ntango na ye sikoyo angaye ngaye ngaye robelo rango, nasalaka nini na mokili? Coco idari na bomako nani horizon masamba na dedeka Mimi Ritara. Il faut avouer ta moitié pardonner Jackie de Jackie Wani Mulongo. Sikoyo ntango na ye niese wana, epesaki sikoyo eloko moko boye, bamoniki vie na nga ajeje, grand chanteur ya mabwenga bata likolo. Ntango atiaki Wani Mulongo, nga naki Wani Mulongo, ekende sikoyo baline moko boye na santikela samba ekangami mo vi ye fo nabengela yo ebolo te. Yango ntango ya kobenga sikoyo ebolo te, natali ke jo ayembaki na bachanteur ebele. Nga sikoyo na oya ndeni ntango noko apesaki mopanzi, nga sikoyo na ye sikoyo na ye sikoyo baline moko boye ezalaki via comprendre ke ebowa namoni yo ozokoka ye te, yo namoni ozokoka te, nabengele Café Room. Donc nga bachansanga deux personnes po eza bachanteur ebele baya, ebwalo te confirma bango. Mais nga soki ezalaki nayembi ebwalo te, yo te be babengi su Café Room Hydraulique. Ntango ye apesi ma makambo na ye, nga mpe napesi ba makambo na ngai. Yango esalaki ke nabi bon, nde nakoti sikoyo, nabanda sikoyo kobetabeta na ndenge age nde ebenda ye ma makambo. Merci beaucoup Arnaud Bassele, on continue. Lelo sikoyo rêve na yo ekomi réalisé, okomi na mopanzi ya Werrason. Moi lelo Vincent vraiment na ba podium, ozosala ba intervention, babiloko ya bahéritier, babiloko ya baFerre, tomoni mpe baninga na yo oyo bautaki epa na ngambu na bino, nde tolobaka bautaki epa Ferre Gola, baye kos'intégrer presque kaka bao bayaki, boza presque voix moko. Est ce que mpa na oyo Arnaud Basele nde bapesi opportunité pa Werrason, mais baninga na yo ntango bayaki lisusu kointégrer na kati na groupe, omonaki yango vraiment ke ya mosusu bakoki mwa feeling wana oyaki nango, peut-être bakokitisa yango te? Bon, omoni ngai vraiment, ngai bon, moto azwaka bato na maison mère, na maison mère ezalaka le roi de la forêt na bafanatique ya maison mère d'abord. Omoni nde balobaka biso nyonso na mizika Werrason, soko ye na présence te o okokota te, soko ye na présence te o okokota te. Donc eza baorchestre moko babangaka te parce que nga mpe ntango nayaki, nakutaki bato bazalaki. Oyambai bango bien, bajenny, barise, ba nani, comment, badegole, ntango bayaki, omoni ke bayaki lisusu mpona korenforcer sous maison mère, parce que bayebi ke mwa départ wana esalamaki ya bato bakendaki mpe héritier ekweyisaki ntango bino boye, tomoni siko relève wana emakisami, parce que ntango bandeko no bayaki. Omoni Titan, omoni ntango mosusu na comprendre question yango bien te. Omoni maison mère, maison mère ekweya te, maison mère ekweya te, en plus etikala ye mpe kokweya te. Omoni bato basalaka, omoni boyebaka ata mosusu, donc boyeba ata mosusu makambo yango, nayebi koyebi makambo yango, mais ata mosusu boyeba bien te. Maison mère etikala kokweya te parce que le roi de la forêt aza coach, ye akochaka. Omoni, donc ce n'est pas hasard ke ya kozwa ndeti balokwa babiso toza na orchestre na bato mosusu bakozala. Omoni départ ya bato mosusu esala kutu eloko te, kutu nayebisa yo esala eloko te, en plus ereflesa mpe te. Omona teke bato balongwe na orchestre, mais biso tobandi répétition. Donc mpo olakisa ke bamusicien balongwaki wana baza na force te, parce que so moni bato baka na maison mère, oyo to azala na maison mère, ata ti omoninga lelo boye nalobela maison mère, parce que tozalaka déjà baleader, tozalaka déjà baleader. Baoyo wana baza wana ba rien, nga na rien, nakolongwa lelo, baoselanga moto mo bayemba su danger. Tita, maison mère vide eyaka te, vide ezalaka te. Misene akotika vide oyo mwake eyobi ke balongwaki, nga nafai na plateau, bon, oyo alongwaki yembela avocat na ye, vide ezala te. Osali malamu ndenge ozongisi nga na place oyo naloba mpe biloko oyo bachers internautes na biso baoloba mingi mikolo oyo. Tomona Vincent kaka mingimingi yo ozoyembaka bavocal ya héritier, mais bachanteur ya voix na yo. Baza ebele, mais Vincent na oyembeli, aotinda o kaka osalaka bavocal ya Héritier. Bato soki osali vocal ya Héritier na lasamba, bato basepeli, babi yo oza lokola remplaçant valable ya Héritier, parce que bamona ye depuis le temps, depuis Héritier alongwa, moto moko te abandaki kolongola biloko na ye. Quelque part oza nok chanteur, bomona teke Vincent na olukelo makambo. Te, bato babetaka bavocal ya bato na Maison Mère bazali oyo babetaka Maison Mère. Ngai naya comme remplaçant te. Ngai nalobaki, ngai nayaki ya lokola équipe nationale yani Bolas mo babetaka danger, mais aso Bolas ate Wenge. Ezongela nde boyika boyika nde ezali kombo. Naye lisusu na mamba bale ya équipe nationale, naye susu na licence ke neti Yannick Bolas moko babeta danger, Chabeni Nunda do abeta danger, mais Mombele Ndombe mpe kata fumbwa azalaki na ye ntango noko suspension e Mombele abetaka danger. Eza siko na basense wana. Ngai le roi d'Afrique atinda nga te yemba vocal ya motu, atinda nga te sala eloko ya moto. Ezalaka nde savoir faire na nga na bitumba bibali tozobunda. Donc eloko moko omona, ah, eloko neti nini oyemeli, eloko moko boye moko danger, mais yo yoka biso oyela yango nakosi te, eza vérité. Nalingi ye, Nzambe aza monene, be ya sorombe eza mola ye, poto eza molili, ebale eza mozino, ejine mungara, kasi eloko moko te koki kokabolanga na ye. Yawe na soni na nga ekula bino, tomesanaka na bino makasi ya Jean Muswahili Templere Masamba. Omoni, donc on senti que naoyemba vocal ya bavoix de tête, mais naoyemba ngo na mosoni. Omoni différence, eza koremplace te. Ezaki ngai nakobanda, nakoya susu, nakoya ntango mosusu na ye nga mon Dieu, nga na mitunaka soki losamo nanga ekomi epa na Yawe, lotisanga ta na révélation na change. Donc osenti ke na ye nga na cache ebele, en plus na voix mokie te. Donc nga nakoza mpe remplacer jamais ya bafaux chanteur. Omoni, nga aza jamais remplacer bafaux chanteur. Nga na oyemba na mosuni. Donc ngai ta mosusu oyeba te soki aremplaçaki, c'est comme si oyo azalaki liboso na nga azalaki plus ke nga te. Yango mona ntango naya Wenge, namona bavocal mosusu, namona lokola vocal donc le plus facile eza bavocal ta mosusu oyo otanga wana, oyo ya facile, ocomprendre. Donc ngai nakoya mpe bavocal non. Yango nalobaka, musée moko ta kolonga na Maison Mère akotya vide, y compris na ngai, y compris na baoyo oyebi baali rien rien. Le roi de la forêt nde makambo mambo naoloba ya ba Jonas Mbese bayebi. Talaka ngai na mama moko boye eza na pasteur nga Sevi Mapata, na susu na bapapa koloto lokola bafrère Patrice. Omoni, donc naa nanu à l'aise. En plus so tosongi lisusu na ye sususu mwana leki susu ya Sevi Mapata lisusu. Yo na 7 jours de la semaine oyembi te mpona mo monoko otya efale oyemba ma na 7 jours de la semaine, oyaki retard to? Bon, 7 jours de la semaine nayaki déjà, nakutaki lese esilaki. Ntango nayaki, nakutaki ese esilaki, esengi fana nazwa ma formation moko pa le roi de la forêt. Donc nazwaki ma formation moko dans le sens ya travail ya physique ya mambo ebele. Yango père na ngai ebisa ngai: yo zala posé. Yango moni bomona yango ezala mabe te, mona yango ya mabe te. Aza vie moko, azala ne bon, aza ne bon. Eza nango ka travail na ngai. Yango mona batemplaire Masamba balobaka na ngai ke petit, yo fo ozala wana. Basama Sakila, bapapi Ndume ya moninga ya directeur na biso, mokonzi na biso, Bienvenu Tenta, bapesa nga mingi conseil: yo fo ozala. Bapapi le Pacifique na États-Unis, na Canada bayebisa ngai: yo fo ozala toujours. Basito fois 4 bayebisa ngai: yo motema. Sophie Muzombo, mare na ngai titan, ye wana, ye moto akangi masolo. Donc mingi ya koloba te. Yango mona ngai so na ye. Ah, Kilani, pourquoi tourner l'ensemble non plus rien changerait? Na bengo nani, Papito Niamse? Na bengo nani, pour la benga yo déjà bébé, cher amour, baby lo, ma chérie, ma chérie. Donc omonake nabetaka bavocal na bango. Neti lelo ntango osali vocal oyo babiki ewata yebaka français makasi, mais naomonake yo selon ponctuation, donc oprononçaka yango calme, seke yo mpo otanga makasi. Bon, kasi Otanga mwa moke, oleka na bande de l'école, parce que bilo Wata, malgré ke bakomelaka ye, mais prononciation mpe faut ezala bien. Babenga yango linguistique. Moi moto kozala mosusu ozotanga, oyebi otanga, mais koloba okoprononce te. Mais neti na ndule mpe ezala so moto asali vocal moko boye, yo mona mpe bato bapotanaka mosusu akobosana mwa le, mais yo soki ozosala yango bien, eza nini yango nini? Siko eza nini yango omonaka? Sala na vocal. Yango moni. Ah, Kileni, pourquoi tourner l'ensemble, non plus rien changerait. Nabengo nani? Papito Niamse. Nabengo nani? Pour la benga yo déjà bébé, cher amour baby lo. Ma chérie, ma chérie. Eh, yeah. On comprend? Donc, eza mabe te. Omoni ntango toutaka déjà, toutaka bapale, toutaka mpe na baéducation moko boye, toutaka mpe na baéducation moko boye, ezalaka moni ezalaka encadrement, parce que biso toza déjà na famille moko boye. Tita, yo oyebi déjà. Mais mwana mai mpe ayebi so tozongi na ba Saint Georges, tozongi na ba Saint Bino na bino bana kitambo. Te, sikoyo omoni makambo yango oyo ya makambo yango tosolola so tozongi na ba Saint Georges, bana kitambo bayebi ngai naza na ba wendakala ozalaka mimi kala ima mimi tutaka pere mimi shongo yayaya jisa songororo opesanga na uta wendakala ozalaka mimi kala imara basalini mwana muyanga mwana musiki. Amina Rama lala molekaka mbongo mingi yere monga place na uta. Wana kanda. Wana bango sikoyo. Namoni Gelor Kivu, le megaboul, journaliste le plus swag, abeteli yo maboko seke voix oyo eza ya kindoki. Si yango moni ntango naoyemba, osentir ke nazoyemba bamasa na nga. Tita Garçon James ayebi makambo na oloba, ayebi na ba Saint Georges, bafani bongende, bapapi mpia na le Pacifique. Bongo bosani siko 100 pour États-Unis be mpe motu na bino. Ouais, oloba ti bachar ene sito fois 4 motema sofi mozombo wana. So okoti na polémique wana, ayebi masolo na oloba. Bavanessa basele, donc bave na nga papi Ndomea bayebi makambo tosola ti bayebi makambo oyo tosolola. Baerik la Suisse, Baerik Bamba, moto asimbi kasa mikolo tombe, bamama Dona Monique, hein? Toza na mame Mieli awa atikaki biso, toza toujours encadrement. Nayebi ke caméra ozwa place oyo, toza toujours pepele, toza pepele ya pepele. Yango moni bamakambo oyo ntango nalobaka déjà wana, bango baza ta mosu na ba orapelaka ngai bamwana na nga nazalaki souvent ozandike nayemba vocal, naolongola nini seki bavocal mwa facile. Ok, merci beaucoup. On est toujours là avec Arnaud Bassel et donc on est presque déjà à la fin. Mais quant à moi, je tiens toujours à remercier mon vieux, hein? Mon vieux Joli Mabeka, reine, reine quoi. Donc, ye moto aza na kati ya bamasolo nabosani te Dina Kabemba 30 Chika depuis Paris, Laetitia Shaumba, la grande H, hein? Nabosani te Karine Kimamba, Joe Amboyo, hein? Mon ami et mon ami nakoye vraiment azaka ya dégâts, hein? Ya dégâts. Gelor Kivu, les journalistes le plus swag, hein? Il y a tous les journalistes et Arnaud Bassele a continuer toujours na biso. Moi, avant dernière question, moi oui toswane, parce que émission oyo oyebi kaka biso tonga osala masolo dans les normes ya te, toloba lokwa blabla sans rien à dire quoi. Faut toyaka vraiment plus na baactualité et nazongelaka toujours Arnaud Basele. To continuer, moi avant dernière question na biso et puis tosala close na émission ya lelo. Arnaud Basele, équipe omoni lelo, bajeni Bobi Robino, Ronaldino, Bobi Ronaldino, nde bande kolobaki Maison Mère kala kashe bayebaka basera babile babengano banani, baFerre Gola, bababindombe boye. Sikoyo yo lelo eza mpe époque na bino, bosimbi sikoyo linzanzango. Est ce que no omoni recrutement ya mbala oyo ya le roi de la forêt? Est ce que bamasa ozoyemba na bango? Parce que faut toyemba awa, azoyemba voix de tête. Bachers internaute na biso, ndenge mama na oyoka nayasi nde bino boyoka ndenge mpe na oyoka. Donc voix nazoyoka aye par no, donc il faut le dire. Est ce que bamasa ozoyemba na bango baconvaincre? Ouais, si, pourquoi pas. D'abord, lito ya le roi de la forêt bakosala yango te. Étoile Roi de la Forêt, bakosa yango te. Donc ye nde azalaka makambo. Ti tamoni vie wana, ata mosusu bomona lelo mpo toza wana nde tokomisa ye rien. Ngai ata mosusu komisa maloba na oloba, eza vie wana te, eza euta ngai nde naoloba na kati na nga. Ocomprendre? Vie wana aza le grand formateur. Soki baoyo bayeki, baye na cachet ya orchestre, ye nde apesa baoyo balekaka wana cachet wana, nde apesa bango lele wana. So baa na cachet wana te, aopesa bango. Mais litoyo oyo ayokaki bango déjà, c'est bon. Masa babobi Ronaldinho, banani, bamasa biso, bajeni, eza litoyi wana kaka oyo ayokaka biso. Omoni, ye aza le grand formateur. Bon, équipe wana, nga d'abord, nga namona na ngai équipe oyo Maison Mère échange te. Nga namona Maison Mère échange te, Maison Mère échange te, parce que biso toye orchestre, tokuti le Roi de la Forêt aza déjà, tokuti so chef na biso état major Sebondo ya machine, moto yebi kasha wenge, badoyen Limbonda. Sikoyo ta bato bazalazala depuis ekochange te. Nga mpe na ye ta mosusu toloba toportant un plus par rapport ta mosusu ya travail, mais na rien. So nalongwe, nakuta na moto moko oyemba danger, ta mosusu koleka nga mpe. Ocomprendre? Donc tosala baerreur wana te. Yango moni babiso toa sikoyo bana oyo toa sikoyo na le Roi de la Forêt. Taka sikoyo toa na sentiment ko mikolo tokangi Congo 7 jours de la semaine. Siko bino sikoyo bobaki le Roi de la Forêt avida, omotaka ameli na bato tu badisque basangani. Ameli yango, ameli badisque nyonso tu. Yango balobaka ve wana ezalaka gwa te, eza eloko ya Nzambe aa nango na kati. Donc ye mo ndenge aza na mama, aza prophète, aza mambo ebele mpo oyo aloba esalama. Ngai nayaka na zéro zéro, mais ti sikoyo naomona bajournaliste minene lokwa babino boyo ozwanga bainterview boye, seke mpona na ndimi te oyo. Makambo ekoya, makambo ekoya, makambo. Mon boss, mon big boss, merci père na ngai na mambo osala mpo na ngai. Donc nayebi te mambo osala mpo na ngai. Merci mingi na mama na ngai Sylvie Mapata, mère na ngai. En plus lisusu mama na ngai, en plus lisusu ngai na so mwana Mapata na so beau frère su ya le Roi de la Forêt na pepele. Mais bamisusu bali so olandeli adresse na ye azalaka te, mpo nga so oye na kitambo bande na adresse so na no memo na oyo lupango na biso, biso babuka lupango tan. Mais soki eza so mpo esu na kitambo kutu ya oloba te, mosu mabele lisusu na biso mpe buka lupango pan na vandi. Mais eza na bamise mosusu baali amona kitambo, mais so olandeli kitambo ngo abotama eza te. Akoma so abeta na Bandali mpe ngai namona Bandali, mais mwana Bandali kote bamise mosusu toyebi ale ya ye eya te. Yango moni eloko na oloba ke ngai na ma vrai beau frère le Roi de la Forêt, vrai beau frère le Roi de la Forêt. Nayebi ke mambo na oloba, bana kitambo bayebi. Si tokomi presque na suka, pesa mwa message moko na bafan ya Igo de la Forêt mpe na baamoureux ya bonne musique. Bas'attendre nini? Bazela nini na Maison Mère oyo Arnold Basele abombeli bango? Eloko nini ya sika mpe oye nango? Olobi na bachers internaute na biso baolanda biso, balingaka le Roi de la Forêt, na oyo balingaka la bonne musique, na oyo balingaka bavoix kitoko loko bavoix na bino, bas'attendre na nini? Polémique te, bas'attendre na nde na makambo ya nini oyo koopesa bango? Bon, omoni, naloba vraiment mingi te mpo wana eza boulot na nga te. Mais oyo nalobaka na bafanatique to oyo balingaka le Roi de la Forêt, so bomoni ngai nalobi mabe, bo excuse ngai. Mais mingi na osenga kaka ke bopesa ngai chance nde bopesa bato mosusu bachance, parce que biso tolingaka mingi koyokaka nde babino bave na biso ba Jonas Mbese wana ve na ngai. Donc olobela te baya Jonas Mbese, donc bapapa kulutu, bamajor Fai, Major Fai na Paris, likofi ya ngombe. Donc Major Fai ya olobela mingi vraiment eza te. Yo oyebi kaka ve na ndenge ya palais. Donc nabosani te batemplar Masamba azolanda ngai, sa Masakila ve na ngai wenge yango botindaki ngai, naza toujours. Merci na bakoli botindelaki ngai, c'est bon. Boye nde ezalaka. Nabosani te bapapi pene le Pacifique, basite fa 4 ya Sophie Mozombo. Numéro na ngai eza 089. 63 00 187. Code na biso ezalaka plus 243 89 63 00 187. Wana soki obengi ngai, nabosani te batita garçon Diams na États-Unis azolanda ngai, ba Fani Bongende, Fani Bongende, bana mal à l'aise toujours, hein, ba toujours na nsima na yo. Donc alobela eza te Bongende, Vanessa Basele en direct ya États-Unis. Nabosani te ba mama Monique na Luanda. Donc nabosani te bato tu oyo balingaka le roi de la forêt. Boyebaka mwana oyo mosali na bino aza toujours na Wenge, mais bocomprendre mission olongola bachanteur to bayembaka bavoix de tête. Tosukisa mwana mélancolique taka, tokomi na suka, basentir quoi, mwana yo oyebi kaka yo ya yo une pour la route quoi, ya suka quoi. Ouais, ya mingi, nakumisaka bino bana mikili, donc nakumisaka bino bana mikili, bino nde boyebi yango moto ya Betaka eloko mosepelisa. Ezali azala kati na nga, mbisandimaka te, mbula ebetaka mpo azalaka toujours na samai. Yawe raza na bominonga anga, nakomobela souffrance ezosila te, nakomoni okomaka obomi ngai etita ye. Benga Papi Nzumeya, benga, benga ngai, benga Same Masakilara, benga Templare Masamba, benga fils de promesse, benga, benga Yoro, benga Ambostate, benga mama ye nalela. Bolingo ekomotyolaka ye, bolingo ekomotyolaka. Oh, le roi de la forêt asivi mapata anga, nalela nani ye, ah, nani ye meka boule na ngai. Merci beaucoup. On est à la fin de cette émission. Là, je viens de recevoir l'artiste de Werrason, Arnold Basele, oyo ameki mwa kodémontrer biso, kolakisa biso ntina nini lelo na kati ya Wenge Maison Mère. Et quant à moi, nakomi na suka, nakosaluer d'abord l'ami d'enfance Gaylor Kivoule, le journaliste intelligent, journaliste le plus swag de la planète, Gaylor Kivoule. Et nabosani te, hein, mon vieux Joli Boye là. Mon vieux Joli Boye là. Nabosani te Joli Papi Bingo, eh. Hein, mon vieux Rivel Lilenga depuis Belgique. Nabosani te Nancy Mbombo depuis l'Angola, Ma Monique na Luanda, la femme active. Nabosani te, hein, Bibish Kalubi depuis Paris. Bibish Kalubi. Nabosani te Dina Kabemba. Dina Kabemba. Depuis Paris. Ye alingaka Maison Mère. Ah, c'est qu'il faut mettre les ba. Wa ma. Nga mwana nalembi nsima ya otobe esalaki na ye, azalaki pare na ngai ya libala. O Nzambe, o delese-moi. Nasir, esali plaisir na Dina Kabemba la 30 giga depuis Paris. Dina Kabemba, yo yebi kaka ndenge ezalaka kaka ke totikala famille quoi. Faut tozalaka boye mingimingi, biso bapegi titan nini tozalaka na kati ya bakini kopensaka na yo boye, donc esala bien quoi. Quant à moi, on se retrouve na deuxième numéro na biso. Donc bye.